Kanyalienga uya Boisonte anka kujima vero Sianganyi keke sianganya lorayo Boisonte anka kujima vero Amana karangui amana pema angui Kamsulunganye sikeranyoku Buenka menki kapua vere angui Kamsulunganye sikeranyoku Buenka menki kapua vere angui Kamsulunganye sikeranyoku Yo yo hey Epi me puele chimere chimanganguingo Me mani oye Memani oye Aweyo Antura kumai sukane kinchakna shiru kunangwa tewango Ye Munaya mao ye Ami kenongo Ekanyo Ami kenengo Itupa ye Kenengo Bande kubalandi topesi bino mbote Amnoka mboka misolo baka insigne. Voilà. Nous tout ça na plaisir ya makasi kuyamba un grand artiste musicien neto yebisaki bino tokobana kuyamba chaque artiste musicien, chaque artiste poète, chaque artiste peintre ainsi de suite. L'autre yambeli bino papa Kandolo Ishiem. Yemoko se présenter yemoko malem et puis akotoko solo la te ba makambo Italie. Asala kanini, abuta wapi, abuta mandenge nini mboka na bango ainsi de suite. Yemoko loko asa présent. Il va nous parler beaucoup plus davantage et puis à quoi approfondir ma campagne. Bonjour Papa Kandolo. Bonjour. Vous en êtes moi pour la molle na plateau ici. Merci beaucoup. OK. Donc c'est permis mingi moko se présenter pour bandeko balandi bayo. OK. Merci mingi. Nazali d'abord Mongolia Liboso. Oui, il y a eu disque na Mazadis en 1982. Disque bayembi na Kingoli. Et betaki na radio tamusaki bangola somoto. Kombo na ngai Kandolo Ishei Athanase. Nazali mwana ya Kandolo Jacques na Elela Omari. Bangos baza bangole. Mboka na biso ezali mboka papa na ngai ezali Mpum, mboka maman na ngai eza Ikui. Alors, la famille na biso tobotami tozali 10. Na 10 wana toza na Kandolo Zebede, toza na Caroline Kandolo, toza na Kandolo Ishei Athanase ngai nde naza troisième na famille. Na sima na ngai tozali na Kandolo Emiliane, Kandolo Henri, Kandolo Hélène, Yewanande akufa na ye. Tikali na Kandolo Athanase, Kandolo Agnès, Kandolo Véronique, na Kandolo Kandolo Mususu, Kandolo Athanase. Donc tozali moi mingi na famille. Alors ngai nazaki na botami na Mapango na 1951. Alors puisqu'on a longwaki na quitté Kinshasa na tangi mke na terrier na Kinshasa kutanga na sisi ba classe à Kinshasa. Nazali ingénieur technicien en électricité na salipe biomédical. Na technicien en biomédical. Na Bali moi c'est un comme on a Jeanne Tomosi to boti bana mwana liboso et Kandolo ya mibale Kandolo Pipoy ya misato Kandolo Candice Hollandais ya kufaki ya mine Kandolo Agnès ya mitan Kandolo Gelor motoba Kandolo Herman bon ya mitan Kandolo Noah pe na suka tozana Kandolo Judith Valérie. Alors très bien. Papa Kandolo, message nous memeli bana bango le nyonso bazola na minute. Message nous memeli bango baye bayo encore plus davantage. Bien, merci.
bangoli faut bayeba ke tant biso tokolaka tomonaki bangoli na piste te na piste ya musique bazalaki te eza na radio bazalaki te même na télévision eloko moko te ngai nde mongola ya liboso nasalaki makasi nasali diske ya kingole nzembo oyo okuo antura wiya kanyalienga wiya bwesonte ankakujima vero sianganye kekie sianganya lora wiyo bwesonte ankakujima vero amana kera ngui amana pema ngui katulunganye sikeranyo okuo bweka meki kakua vere anguyo katulunganye sikeranyo okuo bweka meki kakua vere ngo katulunganye sikeranyo okuo vena na nango tina sukate deuxième chanson bimaki sur ezali ewa ama jira lewo mo os kuya wonga tsuna alian na ansur jira inde os epime yo hey epime poile chimele chimungango memani oye awe memani oye awe ansur kuma isu kane kinchakna shiri kunangwa ewango ye muna ya mao ye ami kenongo ekanyo ami kenengo idupa o ye ami kenengo memani memani. Voilà, deuxième chanson, toke na sukate za Moulay. So boyoki kaka wana bo pare na banzembo bimaki bomona ke yali yango wana. Alors, siko nazo senga na bino bana bangole nyonso bozala na boyeba ko respecter bato bosala pe musique lokola biso osala mpona yebi ke bosali ba musique soki ngai te de kitare bimi ya bangole te grâce na ngai kitare bimi bosali ba mwa barokestra mike groupe folklore ebimi mpe esali nga plaisir il faut to continuer malamu nasengi na bangole baza na étranger lokola na Londres bafari basala makasi basoutenir ngai ezala na mbongo ezala matériel ya musique tout ça bayebisa mpe baninga baza na États-Unis ndenge moko bango nyonso bazali na Espagne mpe alingi la Nico bazali kuna bayoka basoutenir ngai mpo tomatisa lokumu ya bangolo ekende liboso tozali na retard te mpo biso tobeti ngai nabeti musique moderne tandis entourage na biso babeta yango te bango babeta musique folklore mais batia bakitare na kati tozali un peu moins différent mais tosala mwa makasi tomata toyokana malamu tozokana malamu te na sikoyo na musique bande kosala oyo ya biso ya bangole bon baartiste musicien congolais nini oyo lezo otravailla mpe na bango oyo ya biso oyo ya mboka na biso ya Congo à part ya bangole mais baartiste nini oyo lezo otravailla na bango? Merci beaucoup. Soliste ya Taboulei Nicolas Berse moto accompagnaka na nzembo moko nayimbaki ya nzembo moko ya nani ya banoko mon oncle très courageux. Bon yende accompagnaki na nzembo wana na solo na nsima nango ntango tosali tokoti studio tobimi nde akoti abandi na friza abeti na friza mingi lelo boye aza na poto asala mpe mwa musique ya moke moke kaka aza na poto aza koévolue na ye kuna aza koévolue na poto bon ya mibale nani Belobi Mericho mais yende ayaki na retard abetaki drum te ye mutani ko beta drum ayaki ko na retard abetaki drum ya nzembo wana te. Merci beaucoup Papa Kandolo. Alors toyoki le bozalaki ingénieur électricien non c'est ça? Parce que l'on est qui vraiment où c'est la musique. Qu'est-ce qui vous a poussé de faire la musique? Bien, merci beaucoup. Et donc pour ça kingai talana musika na utaki na yo comme la capitale. Na ki banzembo ya ba tribu mingi ezobeta. Na radio banzembo folklore, banzembo mboka tout ça. Mais Kingole na biso ezalité. Nde na talinga be to lani makambo kaka oyo boye to ya kozanga makambo susu. Yango wana na sala ki makasi na kutani na Pepe Kale to solola ki na ye ngamu da sala ki empire bakuba.
fondation Empire Bakuba eza ngam nasalaki yango. Yem tosala fondation Empire Bakuba. Voilà, ngam nalongolaki Pepe Kale pa Verkis asala orchestre na ye moko yango nasalaki Empire Bakuba. Ok, papa tchano pose muke. J'espère bandeko balandi bana bango le boyoki. Bana bango nyonso boyoki ne papa lobi. Ye muta salaki Empire Bakuba na Pepe Kale za bongo. Fondateur Empire Bakuba ye muta ki asalaki yango. To yebaka déjà papa to continue. Bon, Pepe Kale to solo ki na ye. Bandi akeko abinanga mais nini no ko supporter ngai ngabi ngana ko supporter peut-être bilamba na kolia mais bloc mususu to kuza bato. Ngabi ozali wa on azo répéter na maison VV nazo imba na bela bela nazo imba na lipoi na VV la bikende pas veki ça za patron senga ba instrument ba patron na sala pelo kanga imoko akopeso ba instrument pour aider bango mingi mais mi banzem na bango mingi ba kuza instrument comme ça tout démarrer na orchestre ya biso moko yango na kende ki pe azi ba instrument répétition to ça na loi pour la 69 pas papi texte dit le pe aye ba ben pe dit ba ye yango to ça ki orchestre Empire Bakuba. Ok. Et c'est moi de pour ça qui ngana sala pe ya bango le bima bango li ba yo canapé. C'est ça. Alors, on dit malam on sait Empire Bakuba, on se dit na Pepe Kale, si on a papi texte nous le dit. On est là pour ça que aussi la musique, aussi la musique parce que musique ya bangole to ya tribu na biso yebana kité. On a ko ka musique bandeko misusu na Kinshasa mais ya biso bangole za kité. Ndi yango tina ki aussi la musique pour notre capé les moyaba ya bangole. Merci beaucoup. Alors, let's procéder na ba question na biso kaka. Le to yebisa ki bino. Le lot to yami papa kando le chien. Tout sur la makambo itali musique parce que c'est un artiste musicien. C'est un artiste musicien, il y a Bangoli parce que biso Bangoli vous avez un artiste ébélé. Prochainement quand on a quatre émissions, vous allez découvrir l'artiste footballeur. Oh bah ça style no bazo beta balle bah ça y va combo. Toko ya mara bango pe boko mona bango pe boyebi bango mais to bomber on a nous. Photo tout c'est la bonne surprise na mikolo zo là. Nous allons procéder car on a la question na biso. OK. Papa Kando. Vous avez musique na nini? Pourquoi il s'est sauté la musique bandi na nini? Et puis ça déjà combien les titres de la chanson? Ma banda musique wana to bandaki na Empire Bakuba na 82. Na 72. 72 OK. Bon, na 72 nazaki na Empire ti les wana zo sala musala na temps mingi te ya kusala ba répétition kusala ba orchestre. Mais pas si ya banzemba bango les zo sala ngana motema pona zo mona batu zo yemba banzemba na bango. Tant on a kotika musala na kotika musala na 80 na calculer bon on a commis mois libre na tala na makama bango la ngweza ndengeli de na ko sala premier disque na ngai oko ona ye oko ngolo bani mpona ba famille OK. Na disque on a lobi boy biso soki to kana kate po to zali mingi te OK. To bala na nano biso na biso to bota bana ebele biso na biso bangoli bangoli to bala na ba jeune bangoli ba bala ba jeune ba fille bangoli comme ça to comme ebele pourquoi ko yebana na familier ya batu so ba OK. Et donc je pense que na zaki na ba titre na sasali zali oko na ewa ewa on a lelaki ba vie bangoli to kutaki na Kinshasa bango so ba kufi to tiki batu ya sika OK. na zo mona bolingo ezalité batu ya sika bolingo ezalité bozongisa bolingo ezala bozongisa bolingo toyokana ka malamu mongola sali likambo komisa ye ale otungi ye komisa nde oyatsa komisa bure mauvais yi oto so si en evro ole to komisa vera mukakuve et petre pone vimi ki urve yo tondi matete mi kiene na onya ti puye oye et pas nze vient comme pauvre. OK. Merci je te qui dégage liboso. Papa alors message ni no koki ko pesa na bana bangoli ou soit message ko na banzembo na osala parce que nzembo za ba biso na moi structure ya nzembo ezali et puis fond na forme ya nzembo ezali. Pourquoi un artiste musicien oyo ezali message clé ni nous arana vraiment quand tu chantes ozoyemba na kingole message ya banzembo na oyo za na bon na nzembo moko eta na message na pesa na bangoli nyonso ko bangoli mingi ba yebi yango na yembi mongoli abutaki wapi Mongole autana forêt côté forêt équatoriale nzela bada ko ya akati ebale akati ngambo kasai nde ayeko zambo ezaki koto ya fandi na kati bon ayeko s'installer koto bangole bazali na ba kabona ki deux groupe so ekitaki bamsusu badana panu bamsusu bakeko tonga na mateko bamsusu bakeko tonga na yolo bamsusu na mabenga nyoso bangole kabona ki ndamu bangole penda yabo bakati ki liboso nde bato bazaki mangai bazaki na mangai alors
bangole bayebaki nzambe bazalaki kosambela nzambe balobana kingole balobana kingole donc nzambe nzambe azali tata azali mama il faut koyeba mongole ayebaki nzambe na ye na kati ya bangole tozali na baprophète prophète Achiri prophète Laver bazali koteya Laver kutu asalaka ndako ya nzambe na mabele ya bangole etikala mpe te moi na lelo donc omoni ke bangole bayebaki nzambe bayebaki makambo mingi yango nayebisa nzembo ya bangole bayeba yango bien mongole ayebaki nzambe ayebaki mosala bilanga mosala nyonso mongole aza kosala nazali peuple guerrier peuple guerrier bon nzembo yango ezali nakoyeba mwa ndambo mosala biso mo extrait amanane amana nguye amanane o amana bweso urevye wo nguyo ayimne kafuyo sabane nzeo savene mangai ikabimu apumune nzei kaichune nzei aveo pano yoyo waguyo mateko boanguyo yolo yeye boanguyo mapengago boanguyo yoyo amana guyo ongwi yeye ajikini jame ongwi yeye ajikini jame ponga point jame o e ponga recommande kotriande la verre akinde vrai jame ene sheme achiri o ikinde prophète bongu amana sema jame sheme tabe bosungo jame na yesa sunya tsura isu jame na yesa sunya ndundwa sungo wamuturanya nsuru na muya mangai amana ne wamuturanya nsuru na mbaile mangai wamuturanya nsuru na pimilie amana yesi turai mangai ngo mangai nengo uyo na yo esa sunya tsura isu uyo na yo esa sunya ndundwa sungo la tsuna lelo wana ezama mulai donc nayebi bango baya tosangana totonga mboka na biso totonga mangai eza lokola bavile nyonso totonga mboka ya biso bao bakoko batikala biso nde mpe kaka tomonaka baluba ya bango miziki bazobeta chaque tribuna chanson na ye chaque tribuna culture na bango na makambo ebelebele asi tolandi baestrait banzembo oyo ezalaki estrait ya titre ya nzembo nzembo ezali ongwi ayimni nonkai mongoli autaki wapi mongoli autaki wapi très bien ok sikoyo depuis tout ce temps là obanda kosala musique na yo mais ti lelo eloko esala vraiment ke obetaka su musique yango te bon bakomona neti naki na perte de vitesse banda na biso banzembo na 82 1982 ti bamoya lelo na biso na nzembo te na nzembo moko pamba natiaki eza nebimi mpe officiellement te mon oncle très courageux mon oncle très courageux tozalaki na noko moko azokobatela biso ntango batata bakufaki totikala noko azobatela biso bandoki moyen bakosala biso mabe na famille eza te epuis toyei koperdre noko wana akufi tokomi komitunana awa noko akufi estce biso toza so na eliki ya kovivre mingi te mpo na nini mpo bandoki bakozwa biso facilement moto azali kobatela biso akufa donc tozokanisa noko na biso noko mpo na nini akufaki avant fali ozela biso tokola malamba alors titre yango ya nzembo yango ezali nkolini tso angwiye nyama mokama evine elienongo ekayengo evine elieno ekayengo nguye kandoli sheno weshuna kume yume yume ngoye pimno weshuna kume yume yume pasisaino weshuna kume yume yume oviva pito yumbe junange oviva pito yumbe junange ai mpiye mpiyo asoyo wa vertu peso kuoka ya na vere mpiyo ai mpiye ai mpiyo prime asoyo wa vertu peso kuoka ya na vere mpiyo nasikia wana tosisaka zote te alors
Anze mosusu ezali mosusu Merlinema Pai kumi peye monenengo Merline Yanganeti nchuna Inko kyote mpamba haimie Atamonde ameko ye uko nombre enfant au pesi moka na bino na yo moko lobi tout ça qui fondation Empire Bankuba na papa Pepe Kale la new malamu la kiso be extrait nzembo na osalaki c'était une masse le banoya suki goza netini dernier mot na yo pour lancer pour na bande pour so balandi yo le basuka pour te clôturer mission pour moi j'étais déjà vers la fin les amis ben le basuka ezali kaka toyokana tosalisana totombola lukumu ya bangoli bazana tozali na baritare ebele mais to récupérer quand même mais to forcer ekende liboso ngai nazobeta musique moderne oyo moto oso akobina na bar peut-être baso bina banzembo ya anglais tout ça yango wana ndinga nazoyeba nakupe kozwa nzembo bayimba na lingala na baloli yango na kingoli bana même rythme na beti yango bayembi yango ndenge wana mais na kingoli mais même rythme même parole ya nzembo moto nasalaki pe bayembi yango na kingoli mboka mobimba bina. Mais est-ce que vous êtes un producteur? Bon, normalement, Nazali, artiste musicien reconnu par l'État congolais. Nazali qui est affilié, Nazali qui quand il y a 2219 numéro d'affiliation à Soneka. Nazali qui est affilié comme auteur, compositeur, éditeur. Maison d'édition en Nazali et PIM. Alors, mais pour le moment, ma coquille a causé éditeur il y a malam oya yoka sepela banzembo bangole même banzembo mboka na bango après kama na mboka na bango na koyemba nzembo lingana na balole na mboka na bango OK to yembi yango problème moko ezalite mais pona bano bazana à Londres surtout je nazo prêter bango Farlin a tala groupe naye ba komisa ba soutenir ngai to matsa musique et là quoi l'équipe le comme na mukili ezate to kufi ba komisa kaka mais ceux qui ont nulle part ba komisa te ba koyeba te ba kobosa na simaliwa na yo franchement. OK, merci beaucoup papa Kalmu to gine sengo ko yamba yo na résidence non bien sûr auto sola ki bomba en Italie musique en tant qu'un artiste musicien ya bangoli. Maintenant quelques mabanga petit moi d'être ba ninga moi libanga moi dédicace pesa ngate au groupe pesa moi tout moi mbote ba oyebi na pesi mbote na bangole nyonso to bazana na Lubumbashi na pesi mbote na bangole so bazana Afrique du Sud na pesi mbote na bangole so bazana Amérique na pesi mbote na bangole so bazana Londres pe Espagne. Alors avant à Kinshasa na pesi mbote na Vieux Epime Nestor Kandolo na pesi mbote na Jamas na pesi mbote na Mafis bango so bazana kaka Kinshasa bangole na kumisi bango pe mingi mais toyokana tozala bomoko totombola ekolo na biso ngai nazali mokonzi na clan na ngai na Ikoyi bomona pasi te mais toyokana malamu tomema eloko tozomema ekende mosika. OK, merci beaucoup papa. Alors mon numéro de contact plus rapidement pour na bato basan pour savoir rejoindre ba Soumayo numéro de contact na téléphone. Bon, numéro nanga ezali 243 85 22 50 979. 243 85 22 50 779. OK. On a un numéro papa. Numéro nanga wana. Yami Balé ezali ya Vodacom. Toujours 283 81 96 67 65 3 na suka. 81 96 67 65 3 na suka. Mutuna nini oyo c'est pas tout nom mais tout na kioti. Eh bien, bon, mutuna pourquoi que tu n'engages pas bosani que tu n'engages yango. Ezali
olinga kotuna ngai est ce que ya solo mpenza ngai alingi musique mingi to ndenge ni po toyeba eza ndenge nini. Ok, tu as la parole en tout cas au Talika caméra pour répondre par rapport à Moutouni et Moutouni. Vraiment, naza na posa ya musique. Sikoyo naza décidé parce que natiki misala nyonso. Naza sur la compagnie de naza retraité. Mais maintenant na retraite ngai funa na sala li kamunene na mangai. Kamunene na bangoli. Donc na sengi ba aide na bino et ya to solo laka to salisana to matsa musique yake ni likolo. OK. Po suka nango boko suka nango monument ya Kandoli Shei ekozana kati ya mabele ya bangoli. OK. Merci beaucoup. Mbote mingi pena modeste artiste na biso. Wala sala ka bikeko. Un kobo, modeste kobo zoaepe. Yebe émission na ezali. Bon, mbote mingi na ye, mbote mingi na bangoli nyonso, to nyonso za mongoli d'abord. Boza na senga ko mbote na ngai. Tellement ki ngole ngosuko e masuka poto kabona mama. Jira imbieme nyanku mangui, anguya mateko, anguya yolo, anguya panu, anguya mabenga, anguya mangai. Si ankusira ka angui, si le ko uremato. Kako vient na ma verve et que sur mangai okene mateko okene yolo okene ne mabenga na pan et na ile wuyasu boye veya et ça vient ko to sune de ne le vient ngui wa cameraman wa journaliste ko basir ele sawo wala ngui et ne wa ya ne kate chantier mais wa yam vei u shomu zune mimi sami onden sami kesu vumene ne we mon cœur ele wiyar mon ngui achumi wuya wa me utsuko ngui mitsuko ngui simi wura mana ngui amana ngui na kan tawo wuya mende kum ni koi mpire na bebisa otuban tsuruve mi kan tsuko ngui simi wura mon mande aman me mande aman mingi ngui et puis wa mi vient ko classe mingi wa mi shira wa université aya yenu aya janyu kone venao to pen sak na vie to pen merci mingi donc et né émission ngui aya to boko via ngui tsuka tiegwa oyorai jira mbiyeme Kandoli Shei kumiko. OK, mama azuki lobo lobo bits pesa mamote kanisa na ngana pesi mbote na bana nyonso Kandolo Gelor na mbandaka Kandolo Epi na yolo Kandolo Judith na ipen Kandolo Herman bana nyonso alibota ba Kandolo na pesi ba mbote mingi na famille Kandolo na yolo. Merci beaucoup. On est juste presque à la fin. Merci d'avoir suivi. Balandina sur Hollande Biso. Tapez sur le Ciao.